Bayaki baye là-bas, ezwaka numéro na nga. Soki eloko otie mosusu. Biso wana eza mosala neti. Te, nayebaki te osali. Tolala, biso tokolala wae. Papa, je. Attention, hein, viens. Ah, non, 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 viens, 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 viens. Toi, tu vas pas. Ah, qu'est-ce qui se passe? C'était déjà tombé, non? Viens. Oli, viens. Oli, regarde, il est là. Maman. Attends. Pardon. Mets-toi, mets-toi. Assis-toi. Ok. Vanessa, c'est pas tout le temps qu'on fait des bêtises, hein. C'est pas tout le temps qu'on fait des bêtises. Ce n'est pas tout le temps qu'on fait ça. Des fois, il faut arrêter, chérie, s'il te plaît. Hein? Ça devient de trop. Coucou, désolé. Hein? Direct wana nauti osala, boyebi ke nabosani na supprime yango, naoluka na enregistre yango boye, na supprime. Direct yango na supprime yango par erreur. Nayesi bino na bima banda 3 heures te moko na meli, niveau ezoswisanga libumu. Nameli te moko boye avant nabima, nasali erreur, ezoswisanga libumu comme pas possible. Te mo naomeka eswisanga. Bonsoir. Kaza kofipa binango bongo tobengi na phone te, moto atambolaka mpona na telefone. Eh, chou, niveau nazoka pasi. Niveau ezoswa. Allo? Nazala na Bonjour. commentaire na Wa boni? Naomona bacommentaire te, naomona bacommentaire te. Esengi na meli eloko moko boye. Eh, eh, eh. Nameli te moko, niveau ezosusanga libumu. Bon, nakozela kaka. Botiela bacœur ko, botiela bacœur, ezongisela bacommentaire, s'il vous plaît. Kasi nga S'il vous plaît. Ah, bon. Natiko awa, natiko awa. Okokende susu. Ah, nayebi so efasami non. Eh, eh, eh. Oli, calme-toi. Oli, assieds-toi. Vénicia. Nakende na Vénicia. Kamwa eto. Te nafo nakende mwana mwana nakotikelo bango mbale te bosalo mambamba ya suka okolapa. Oli, je pars avec Vénitia. Oh, dis donc. Tu veux quoi? Je pars avec Vénitia. Oli, donne-moi ma veste. Merci beaucoup. Là. Merci. Oh, dis donc. Oh, dis donc. Ça va? Tu veux manger les fruits? Venez là. Assis-toi là-bas. Papa Blaise. Ça va? Ça va? Ah, on est stressé. Nayebi koza stressé. Nga na stressé te, me nga na na pongi. Na pongi. Benicia, viens m'accompagner là-bas. Enlève d'abord ta veste là. Viens accompagner maman. Naoke tokeswana biso mpesi nazalaki liboso. Elle est où, Vénitia? Oli, toi tu restes avec papa. Vénitia, yaka toke. On part. C'est pas le manteau, c'est la veste. Viens chaud, attention. Désolée. Viens. Ah, maman, calme-toi. Coucou, botiela na ba cœur ko namona ba commentaire s'il vous plaît. Naomona ba commentaire te. Direct oti osala wana boye na na enregistre yango na bosani na supprimer. Et supprimer par erreur. Yango naye nabandela message. Naye nabandela message ya mokie kaka mpo tokata na biso. S'il vous plaît, bozongisela ngai, botiela ngai ba cœur, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Naza na aéroport, naye ozwa mutu. Naye na aéroport, naye ozwa mutu. Na abimi te depuis toyaki depuis 4 heures. Na abimi kati, donc tozozela ye. Naomona ba commentaire na bino te. Botielanga ba cœur s'il vous plaît mpo ba commentaire ezonga mpo nabandela message nauti opesa. Telefone oyo depuis nasomba yango ezalaka nga mpasi, yango ebayisa yango osala nga ba direct. Ah, ils sont toujours là. Oh purée. Mais ça c'est compliqué pour maman. Tu veux faire pipi? Tu veux faire pipi? Tu vas t'asseoir ici? Tu veux que j'achète les bonbons pour toi? Le chocolat? J'achète des chocolats, chérie. Tu veux manger chocolat? Eh, Nzambe. Téléphone eza mabe, hein? Je suis fatiguée. C'est quoi? C'est mon sac. C'est ça les biscuits, c'est pas les biscuits. Les biscuits, on va aller acheter. On va acheter. Tu veux les chips ou bien les biscuits? Nadège, soza wana s'il te plaît, tielanga ba cœur. Nadège, soza wana tielanga ba cœur. Mpo namona ba commentaire, nazomona eloko te donc. So naomona boye te moyen naloba eza te po nayebi te so boyoka nga to bozoyoka nga te, je sais pas. Est-ce que bozoyoka nga? Elle est tombée. Boyoka nga? Ah, téléphone, non, ça me fatigue. Bénicia, viens, je vais faire ça là. Je vais faire ça ici. Viens. Viens, j'ai trouvé la place pour toi. Viens. Viens, chérie, tiens. Toi, tu vas danser avec maman. En même temps, je surveille. Merci. Naomo omona siko ba cœur na bino. Naomo omona ba cœur ekoma omata. Naomo omona ba cœur. Ouais, awa c'est bon. Ici c'est bon. Ah, voilà. Maintenant, vous allez un peu coincer. Awa. Awa c'est bon. Condition. Yaya olakisa elongi te. Moto aotinda ba tête de mort wana kobanga no te, se tosisi na obloke yo, ozala no mpe kimia. Ba tête de mort no ezo aide nga kaka mpona mona ba commentaire, mais soki tosisi je vais te bloquer. Soit obanga nini? Otizela naloba nono moto aotinda ba tête de mort. Obanga nini otindela ba tête de mort? T'as peur de quoi? Obanga nini ma chérie mon frère? Obanga nini ma chérie mon frère? Po tindelanga ba tête de mort. T'as peur de quoi? Wana problème nanga? Wana problème nanga? Oyo otindela ba tête de mort. Ngana oyesa batia ba cœur. Batia ba cœur po message emata na mona ba commentaire yo oyo otiela ba tête de mort. Na bloqué yo. Eza page na nga. Ah nga na blaga te. Commenter mabe, je te bloque. Oui, je vais bloquer les gens. Je vais bloquer, chérie. Toi aussi, tu bloques, non? Tu bloques aussi, chou? Oui, ok. Même Vénicia, elle s'est bloquée. Donc, so sali kaira, je vais te bloquer, ma chérie. Kobanga kutu te. Zala na kusemi kutu zala wana na pesa yo ka kanda, eh? Ke oyo otiela nga ba tête de mort. Pona bloquer yo. Ta page na nga. Ça va? Ok. Merci Ndoyoki, hein? Thank you. On va maintenant. Attends. Je vais faire ça ici. Je vais mettre ça là. Eh, mugondo na nga pe maka. Ouh. Ok. On va recommencer. Na bandeli message parce que toyokaki bien te. Attends. Message na nga wana ekende. Tu veux enlever les manteaux? C'est les vestes, chou. Tu veux enlever ça? Ok, enlève, enlève alors. Donc je vais mettre ça. Mais je vais te donner après. Hein. Oui. Non, tu restes là. Toi, il faut regarder juste. Regarde les policiers. Malgré naomona bacommentaire te, mais naza kaka obligé ya oloba mokie kaka mpona nakata nanga. Ah voilà, merci. Namoni sikoyo Lor Kitenge, merci beaucoup ma chérie. Namoni. Mama sociale tika. Nayebi te so barefule na Kinshasa e soki bakangi ye na Kinshasa e toyebi te. Maman, ça c'est policier. Oui, c'est les policiers. Nayebi te so bakangi ye na Kinshasa e soki mpe bazongisi à partir ya Congo. Azobima te, bato nyonso bazobima sauf ye. Tozozela kaka mama. Merci Chimène Chouami. Merci beaucoup. Nayebi te telefone eza tema eza ya sika ekumeli mpe deja so 6 mois yango, mais na comprendre te pourquoi bacommentaire ebima na pasi awa. Nazokaki ye na bandeki koepile na mikati awa na 2 heures du matin wana na ndo olekisa mwa Gillette moki na mizokisa a ouais. Tobenga nani? Mama aza na telefone te, ana numero ya Kinshasa ezoleka te. Tobenga za te, toza na tokozela etati 11 heures. Si tomoti 11 heures aye te, tokei na biso. Soki basisi bato babi bato basili, tokei. Mais jusque là bato baobima wana. Ngai napesa message moko mbangu mbangu. Ah, Christelle, merci, bonsoir. Message na ngai eza mpona bato oyo balatisi nga grossesse oyo naza nango te. Nayokaki bato babanda kobenga ngai, nazala na mbo mpo naloba, mpo nalakisa bino. Mwana moko yeyo, mama ta bapuyu na ye yango, mosu atikali na papa kuna. Muta loyenge yeyo aza na ngai. Olive aza naye na papa kuna, batikali. Tala nde alali. Tokomaki ya depuis 3 heures, on est fatigué moko, même na voix nanga échange. Je suis tellement fatigué. Mama sociale, omoi makambo mosusu bino bolobaka, bwaka bango, bwakisa bango. Oui, tobwakisaka, mais heure mo esalaka bien te, etikalaka na mitema bato lokola eza makambo ya solo. Preuve ane heure bacréela ye nga makambo so ya nini, ya nini babengaka yango nini, ya barein so nini, so natekaki rein so nini, etikala na mito ya bato ke eya makambo ya solo. Nakuna temps mpe ya kocalculer ata motu te, mais juste nalingi ka message epasse, message kaka epasse, Mpona baabonnés na nga bayebaki un Ariachou aa na zemi te. Attends, je naolakisa bino libumu na ngai, mpo nalakisaki libumu na nga, bato bamona naati gaine te. Bomona libumu na ngai ezalaka makasi boye parce que na travail yango bomona yango ezalaka makasi. Libumu na ngai ezalaka makasi mpo na travail yango. Voilà mon ventre, bomoni libumu na nga, c'est ça mon ventre. Nalati gaine te. C'est ça? Oui, c'est ça mon ventre, chérie. C'est ça. Ça, c'est le ventre de maman. Donc, libumu na ngai yango wana. Bato baye suku babebisa réputation na ngai ke naa na zemi ezanga so papa so nde nini. Ma chérie, soki oza mwana mwasi, so oza mwana mobali, tala, etali yo. Pourquoi etali yo? Parce que na moment oyo oluka oyebisa bato ke ngai na nga na zemi ezanga tata, ngai alalaka na mobali ndako moko, mbeto moko, nalalaka na mobali, Nalalaka na mobali, so nazwi zemi, donc akoassumer, mobali na ngai akoassumer. Soki kuta ndimi ngai na bana mibale, donc soki nayaki mpe na zemi, alingaki asime. Début moto aza obligé ya kose justifier, aza te. Mais ka yo début oyo, yo nde oza obligé ya oyoka. Ka yo oza obligé ya oyoka. Pourquoi oza obligé ya oyoka? Parce que peut-être nakize yo te, peut-être place bando aloba nga nazwi zemi, nakoseli Blaise. Peut-être otia mpe commentaire Ariachou bula, Ariachou ndumba, je sais pas, nayebi te. Mais peut-être okomaki, peut-être ofinga nga, peut-être mpe bobengaki, bolobaki. Mais na makambo eza faux mpo baocréer, mpo baluka basali réputation ya moto, mpo baoluka, mpo baloba bavie na bango etalama. Je suis là avec mes enfants. Bénissa, bouge un peu, chérie, recule-toi un peu, s'il te plaît. Je suis là avec mes enfants. D'ailleurs, moi, ça ma 3 mois azalaka boye te. Moninga, je suis là. Bomoni, je suis là, je suis là, je suis avec mon ventre. Nakotia libumu nanga boye, natambola. Je suis là, je suis là, comme ça, comme ça, sans bien, comme ça, je suis là. Je suis une femme mariée, bien sûr, mais koloba te kaka nde na femme mariée mpona vandaka babandaka kaka koloba lokuta na nkombo na ngai natalaka. Maman, Chacha, soki omeki okoma so eloko okomi na bloquer, ozwa na mpe sosomo na bloquer yo. Ndeti eloko nini oyo yo omoni nga nayaki oloba mpona pesa bon pouvoir na vie na nga oyo oyebi? Komela nga avant na bloquer yo, Nde navandi na ndako na nga, nasala badirect te, napostaka eloko te na page na nga. Na pousse bato baloba. Soki na ye oposte eloko na page na nga, baoloba mpe kaka. Bolingaka bato basala nini, Yo kutu oa moto akoni te, mpo nga alinga babenga nga star te, mpo na star te, na star te. Yo kutu akoni te, mais oa na Facebook ere osala nini na page na nga? Oa quand même na Facebook. Sikoyo nga moto nayebani quand même na communauté na 10 personnes, naa na droit te, Chacha? Naa na droit te, hein? Naa na droit te, naa na droit oposte te, naa na droit oloba te, naa na droit osala video te, oseka te, mpo bino vie na ngai edérange bino, mpo bino ere bomona nga boza à l'aise te. Quoi, maman? Non, j'écris pas, chérie, j'écris pas. Je parle avec mes amis, j'écris pas. Oui, les amis, moi aussi j'ai des amis, hein? Oui. Mwana kuta tuninga: "Mama, tu écris pourquoi?" Mama bamesana monana naloba na malemi, bomoni. Donc c'est ça, Nakovanda te okota na TikTok boye: "Ariaso azwi zemi, tata aza te." Bo arrête na vie nanga, bosali trop, Bosali trop, bobebisi réputation trop. Maintenant ça suffit, to arrêter. Nadège, je t'aime aussi, Nanu, oui, napesi compte à rendre na mutu te, mais nanuka yo mpe oza obligé ya oyeba ke Ariashu aa na zemi te. Yo soki oza obligé ya oyeba yango ke Ariashu depuis babali ye na atombe enceinte te. Mais soki natombe enceinte, na obota, na obota, Na obota. Donc des fois bo arrêter. Bino bomonana na bino yango bien ke esalaka bino bien, bobebisa baréputation ya bato, bocréele bato bahistoire oyo eza tellement faux mpona kosalir baréputation ya bato. E boza na bino à l'aise, en fait boza à l'aise. Mama moko bavandi na bana na ye e baocréele likambo moko boye ke abota mwana azanga tata, babiloko moko ya bongo oyo ye moko na mutu na ye ayebi te kaka na zemi. Mais bino deya boyebi ke na zemi, tata aza te, Expérience ya Malonda, mama na ngai, namoni message na yo. Mais bino nyonso boyebi soki ngai napusanaka liboso ya Mark Tabu mpenza mpenza, kaka bino bato bokomaka kopusana so liboso na ye te. Bino mpe moto bobanda otinda ngai: "Riani, pusana liboso na ye mingi." Ko banda obenga ngai na telefone, ekomi même ya bamenance. Soki bolingani te, biso tokosala boye. Bolingana. Soko bolingani te, kosolisaka biso te. Ka bino. Donc, na nanga kuna mingi oloba te, na accuser motu te. Na pe na poso oloba na motu te, so pe eloko so nini te. Juste kaka nalingai naloba na bato oyo babebisela na réputation liboso ke nateka ye ba reins. Ka équipe wana ebebisela ye nga réputation, nateka ye ba reins. Ka équipe wana elingi ekota so na vie ya Blaise, nalingi mpe bino kaka message moko. Message yango eza tellement important, fo navanda naye nalobaka bino boye. Oui, chou, tu veux m'appeler les policiers? Pourquoi? Parce que j'écris. S'il te plaît, n'appelle pas les policiers, je vais pleurer. N'appelle pas. Il faut pas appeler les policiers pour maman. Oui, maman Nanou, on a raison, Yaya. Naosala rando na mutu te. La joie du Seigneur, so yo omoni yango rando, yo ozwa yango kaka nde ozwi yango wana. Me ngai naka mpe na rando na mutu te. Nasololaka na tout le monde ya réseaux sociaux. Oyo aswesaka nga, naswesake. Oyo aswesi nga te, naswese te. So nasali bomonake naa na kati ya aéroport. So ozomona te, omona nga na okei kuna, omonake naa na kati ya aéroport. Donc na profite na ntango oyo naza na kati ya aéroport na répondre na yo. La joie oyo olobi, tika rando, mpo nayebi soki nasala rando na motu te. Bato balukaka nga na rando, bomona nga te nayaka korépondre bango. Bomona nga jamais natemi na yo répondre motu. La joie eza très important, surtout yo. So continue, so kotuna nga, so eza important na bloquer yo. Surtout yo, faki oyebake naa na zemi te, mpo yoka moto oyo otuna nga awa osala rando ka yo moto okenda na ba faux compte kuna, okenda kokoma ke azwi zemi, ezanga tata yo. Donc yo nde mpena ozalaki, mpena ozalaki obligé oyoka mpena na matoi nokenda na zemi te. Yo nde ozalaki vraiment obligé ya oyoka ngo na matoi nokenda na zemi te. Et je vais te montrer encore mon ventre pour la troisième fois. Je vais te montrer encore mon ventre, hein, pour la troisième fois. T'as vu mon ventre? Moni libumu nanga ezala makasi ya naboti bana misato, trois fois maternité. Libumu nanga yango ezalaka makasi. Moi na l'action na se eza te, mais mon ventre, c'est ça. T'as vu? Omoni? Omoni libumu nanga? Libumu nanga yango wana. Donc zemi wana boli bopesa nga wana, nazwa yango te na bo. Mbala rando ndeti rando nasali aotuna so eza rando, eza rando. Rando ngo sikoyo nasali wana nani? Parce que nga naoloba makambo na nga ke naa na zemi te, yo obenga yango rando. Naolobaki nga naa na zemi te, mais yo obenga yango rando. Même so barando na bino, boyeba barando na bino te. Moi, je réponds parce que babenga naa na zemi. Naoloba naa na zemi te, naza mpe na zemi ni ya mobali oyo nalalaka na ye. Yo oloba nga na osala rando, ça va? Bannir. Ok, mpona na dopesa bino sikoyo somo encore. Bino bolingaka ba rancune, na bando bannir bino na compte na nga pour la vie. Boyaka su te. So oye na buzoba na compte na nga, na bloquer yo libela, na bloquer yo libela. Donc bino bolingai so ndeti nde balobi Ariacho aza na zemi, ezanga tata. Navandi na répondre te mpo nga na marié, mpo etikala nga. Bokosi, viens, bokosi. Soit tika peut-être nde omoni libumu na nga eleki ya yo na kitoko. Mso yo na oboti te, mais libumu no eza bien te. Peut-être yango kaka nde eleki ya yo na kitoko. Peut-être ka libumu na nga eleki ya yo na kitoko. Christelle, maman bébé, ça va, chou? Non, nalingi juste kaka nalakisa Christelle, eza yango kutu problème grave te, parce que comme okoma de trop en fait e déranger. Zemi, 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 zemi. So naa na zemi, naza na zemi ya mobali na nga, naza naa na zemi ya motu te. En même temps, soki nakomi na zemi, viens chérie. Soki nakomi na zemi, na obota mwana mpo na obota nzete te. Tata azala okutu, tata kutu abotisa kutu asundola akenda. Boso na boti na mwana azanga tata, bo esani. Esani. Na kimia, attention Vénitien. Naza na nga na kimia. Mais nalingai juste que boyeba ke naza na zemi te. Boforce nga mpe kozwa zemi na makasi te, parce que bana baa lipamboli euta pa Nzambe. Baforsa ya motu te, baforsa te, Baforsa te. Allez, reste avec Oli. Papa. C'est bon. Ah, Robi, c'est bon, on a gagné aye. Napema. Je suis fatiguée. Nalembi. Nzambe biso batasuka. J'espère que message eleki nango bien. Toza na biso na aéroport na papa Blaise. Ye yo olingi kaka Blaise amonisa video po ani Blaise ye nga momo na bo nango filme mais ye, Blaise ye olukele nini? Aza nalingi ofilme te. So na bino filme na filme, mais naboyi. Nga mona alingi nanga te akota na akota na monde oyo ya biso oyo tout le temps baproblème. Oli, surtout, il faut pas toucher le ventre de maman, ça fait trop mal. Blaise, oyebi Igate, Inesa, abi oza master na ye. Abi oza master na ye. Erika, nasiliki te na osika mpo ani mama. Eske nga mpe nani na boye nga kosi na osika? Ata nasiki, kosika nanga ebangisaka nango bato te. Ata nasiliki mama, osika nanga ebangisaka bato te. Nayaka moto akanda te. Kanda omona elongi yango boye, eza elongi ya moto asilikaka. Nga sika nanga te, eza juste kaka ke na répondre mpo naza na droit, naa na droit. Ere moni bato moko boye déjà batouchaka déjà vie na ndenge moko boye ya mabe na liboso e balingi barépéter encore, Balingi barépéter encore. Ah, Oli, qu'est-ce qu'il y a, Chou? Arrête. Oli, je vais me fâcher. Assis-toi. Fâche-toi, allez, assis-toi. Hey, allez, assis-toi, vite. Non, je rigole pas avec toi. Papa aza na ye bien, papa aza na ye ya kobombama, aa na ye bien. Grand frère na ngai aza bien. Aposa bamona, Ekomi ya bongo ewe Nzambe. Hey! Seigneur Yesu Jésus, seke makambo eza makasi awa. Combien? Ah, wana piaka moto ezosala boye to ndeni piaka, eh? Bon cher, bon. Ata Nayebana nanga te. Alinga mama oyebana te. Abi alingi ne mambo oyebana te. Aboyi Christelle, abi aboyi. Abi alingi ne mambo oyebana te, alingi na ye te. Abi aboyi na ye mintonto. Aboyi na ye. Eh, posa omema na mokongo. Ligeti abi oyebana deja. Abi adémissionné na monde akoyebana bon te. Abi adémissionné. Adémissionné deja na monde akoyebana. Alingi na ye te. Arla Dina, bonjour ma chérie. Pabo de mon cœur. Pabo. Bonsoir Pabo. Hey, yaya ye kutu ata aboyi te nga mona aboyi bazwaka bafoto nde baozwa baotia me mpo nga nakotisi na video na bo ye aza papa ya réseau sociaux te, aza papa ya ndako pour l'éducation de mes enfants. Non, je ye aza papa ya ndako mpo na éducation ya bana, ye na réseau te. Merci beaucoup mama Mila Grâce. Nabetela bino lisolo moko boye, eh? Nabetela bino lisolo moko ya mama yango, peut-être okota olanda nga. Mama moko boye, mama wana moi neti mama mami ayo olobaka nga, abengaka ngai etutu, akomelaka ngai, tosololaka mambu, pesaka bacourage, pesaka nga baencouragement et tout, ozala bien et tout. Mama wana aza soki mpe mama pasteur ya réseaux sociaux oyo baya kokomelaka bato kaka, eh, mama pasteur opesi ye mpe barespect. Mais ah, chose grave, mama wana atindelaka bato kaka makambo mabe. So osali likambo ya malamu, jamais mama wana félicita o, jamais. Soki eloko ya mabe, ye aza moto ya liboso. Nzambe alingi boye te. Mais oyo Nzambe alingaka, so osali, akoya koloba te ke Nzambe asepeli, akoya koyebi so te ke Nzambe asepeli. Bino bomonaka kaka makambo ya mabe. Ere moto baosala moto mabe, moto soki alingi aloba, ekoloba te, bomba, hey. Mais place baosala moto mabe, kaka bino boketia bacommentaire mwa ete alekisi, alekisi, eh. Nini ko Vénitia? Laisse papa tranquille, il est fatigué. Vénitia, allez. Eh, boni boye nakoka bata mondele. Bino bozalaka na pepe pepe na bino etikali kuna na Congo. Kuna toke kotala pepe na bino kuna na Congo. Ezala kaka na koloba te bakoseli nga zemi, naya olobake naa na zemi te. Ozolanda bango mpona nini? Ozolanda bango mpona nini? Koloba te ke oza na, kokipe bango te. Mais ere baofinga nga naa na zemi, kaka bino bato boke commenter kuna azwi zemi ezanga tata. Kaka bino bozalaka mpe gentil, bozalaka gentil. So bomoni mpe ke baosala moninga mabe, moninga mpe aye ase défendre, bondima mpe défense ya moninga. Ayeli bino mpe vérité, boaccepte mpe vérité, boaccepte vérité. Mais ça, je vais tirer maintenant les oreilles, ça devient de trop là. Viens, viens, allez, calme-toi, va là-bas. Brinette, na otika réseau te mama, so opienga mosala, natiki réseau kaka sikoyo. Etange yo na ofongoli compagnie oyo koengage nga te, je suis là, na otika réseau te. Ndeti na odérange oyo na nini? Nde na osala direct na ngai, yo na dérange oyo na nini? To Brinette, na dérange oyo na nini? Nafingi motu te, nalakisi mobali no te, nalati elamba no te. Na dérange yo na nini? Nasala 2 ans awa, bomonanga na réseau te. Bobanda Ariasho omonanaka te, ozongi na réseau. Ariasho kima réseau. Bolingaka bato basala nini, Yo osala nini ere oyo na direct na nga? Viens, viens, viens. Pesa, calme-toi. Allez, calme-toi. Si tu bouges encore, tu vas pleurer. Eh, ma chérie. Mamie Claire, c'est vrai? Ah, c'est fini. Yebisanga na soki natika réseau sikoyo, yo ere oyo osani. Ah, esalaka nga bien te, esalaka nga bien te ere bafingaka nga, mais nazalaka wana mpo yo fingaka nga, mpo nga otikala omona nga te na direct no. Nga na koti, ça va chou, na direct na yo otikala omona nga te. Na koti na direct no, otikala omona nga na komi te. Mais yo encore oyebi ke na star à vie na yo, yango oyo otuna ngai, Est ce que bafingaka yo to bafingaka nga? Moto oyo bafingaka wana ezalaka yo to ezalaka nga? Olingi omemela nga charge. Même Bible elobi moto na moto amema charge na ye. Yo omemela nga te. Eh. Kasi bo sikoyo naloba nini? Papa, nayoki message na yo. So oza papa, so oza mama, aye wana nani? Ah. Ah oui, bauti kini. Keba ye kasi boyiba obimaki. Kini bayaka bato ebele. Oui, oyo eza avion monene, eza avion monene. La Fossette, merci beaucoup la Fossette. Merci beaucoup. Merci ma chérie. Nabenga ye papa Blaise. Nabenga ye papa Blaise. Déborah Pedro, bonjour. LK Queen. Non, on a voyagé te, naozwa mutu. Botala bato na bino oyo bakomisi mindele bato bacamarade na bango. E Nzambe na ngai, na yo ozwa mutu, tozela mutu aobima. Oyokelaka nga mawa te, oyokelaka, koyokelaka no nga su mawa te. Bebe, tika no oyokelaka mawa, koyokaka no mawa te, mpo otala yango oyokelaka nga mawa. Siko nga yango natalaka na nga yango te, yango nayebaka na mawa basalaka te, Irène Lopez, merci mama. Moni Irène abi nasali bien, nasali bien nde na répondre. Botika kozala bongo ke baokosela mutu makambo aloba te mpo etikala mutu na vie na ye mobimba. Non, Botikaka kosalaka makambo ya bongo, eza bien te. Bato moko bavandi baokosaka na zemi, tata aza te, zemi ya 3 mois, patati patata. Oyo nga mo mokolo motu na nga nayebi na nga te, so naa na nga na zemi te, mais naloba te, naloba te, na garde na nga silence, Naloba te. Après nga na okóma na zemi mpe ya solo. Ale, bokomisi zemi wana mpe na ndenge lisolo na bino bofondaki. E mama, mami okangi nga chéri, mama, mami obongona chéri, na obenga chéri, na obenga ake otala motu tozoluka, Na zemi te. Elka zemi osiko ozemi so naa na zemi, moto azemi alataka boye. Elka, Non, nazwi zemi te. Bosambela papa Blaise apianga zemi. Papa chéri, babi nabenga chéri, chéri, donne moi la grossesse. Chérie, viens me sente. Oui, José Njau, mama na ngai, lobelanga na likambo. Omoni te question na bino aloba te etikala ya solo. Eh, Nzambe pa opambola ngai, nazwi mpe zemi na ngai ekomi o zemi wana eza oyo babanda olobela. Totika ko totika. Yaya, mambo ya régime nazongela yango bientôt, nazongela yango bientôt. Nalingai nao nalia fufu ebele. Ndenge nalia fufu ebele. Merci beaucoup Yolande, merci mama nanga, merci. Bomoni ke bato baofélicité nga, nasali bien nde nalobi, Nafingi motu te, nalukeli motu problème te, nalobi kaka ke naa na nga na zemi te. Botika kolaitisa nga zemi na boyi. Soki nazwi zemi na koasime mpo na mama, Takutu oyo na dioti ye oyo, eh? Na dioti ye litama siliki. Christelle, merci. Nazala natikala kutu jamais ozala hypocrite bébé. Naranja ba hypocrite nazala te o. Na mandaka kaka koboya koloba. Mais ere oboya koloba e makambo etikalo libela. Omoni baokole yo likambo moko boye etikalo ya vie. Yango nango moko préféré naloba. Omoni nango moko préféré naloba. C'est mieux. Okati na ye na fille. Azoseka. Banjaki bilongo te nanga bien. Merci. Merci. Merci beaucoup. Napakola nanga mafuta mama Irene, naboya nanga mindondo. Pakola nanga ka teint caramel. Eh, so olati elamba chaleur, olongoli malili. Pardon. Ah ouais, merci, c'est gentil. C'est gentil, merci. Nafingi nani o? Nafingi nini? Nafingi nani? Brinette. Merci beaucoup maman José Nzao. Maman José, bana bokoti direct nanga bokinga esika nafingi moto. Nafingi nani o? Nafingi boyebisa nga msunga mo nayebi te nafingi nani mpo na abi naa na zemi te yango oyebi nafingi. Amen, je reçois vraiment ma mamie. Na recevoir ma passe au nom de Jésus. Je reçois. Merci. Ndoya bana na ngai. Ndoya bana na ngai lema. Merci. Dina Zola, bomoni nafingi te, masuzi nafingi, nafinga te yaya. Nafinga pwani. Nafinga pourquoi? Peut-être nafingi mpo nalakisi libumu na nga. Nafingi te. Nalobi kaka na moto alobi na nga wana ke libumu na nga eleki ya ye na kitoko. Nakosi te. Nga nake maternité 3 fois. Nake maternité 3 fois. Mais mutu mosusu omonake kaka une fois libumu ebebi. Yango nabi naa na libumu ya bien. Nafingi mutu te. Nafingi nani? Nafingi yo Brunette. Eh Brunette, yo mpo oza swa likambo eh. Nafingi yo ni mpo nayebi so libumu na po eloko nalobi nayebi kaka nalobi na mutu oyo akomela ye ngake libumu na nga eleki ya yo na kitoko. Wana nde injure. Eza injure te bebe, nakosi te. So okoti duti kasi topesani rendez-vous na piscine. Nga na yo. Eh Brunette, topesana rendez-vous na piscine biso mbale. Toata mpenza ba mayo dobe. Omona bato balobaka nga na bota te yo ndo bota. Wana eza injure te mama. Nafingi yo te. Zaya tozongela ba régime na koexplike yo ndeni basala libumu ezala propre mpo ngai nayebi ke nafingi yo te, nayebisi yo kaka ke zuwa oyokeli nga mpo libumu na ngai eza kitoko eleki ya yo. Eloko kaka ngai nalobi no yango wana. Soki wana eza injure, limbisaka, me nayebi ke eza injure te, nayebi so kaka verité ke libumu na ngai eleki ya yo na kitoko. Riti Eyenga, oseka nini ao mama? Koseka na yo te, nafingi na nga motu te bebe, nabika ya verité ke libumu na nga. Libumu na nga eza kitoko. Kasi so omoni yango eza buzoba, me tika na okoma bebe, namoni olingo distraire ngai, ozwa nga te ma chérie. Omoni Ariashu na bino ya Ariashu oyo bino boyebaki ya 2019, 2020, 2021, 2022, eza Ariashu ya papa Blaise te. Oyoka Ariashu ya papa Blaise ndenge aloba malembe. Ariashu ya papa Blaise aloba malembe, aswana te, Grâce na zemi te bebe, bandela direct ya tokata omwana nde nalakisi libumu na nga kitoko ya chocolat, eza zemi te, eh Grâce. Soki tosilisi direct, kota na ebandelo, omonaka nalakisi libumu na nga na zemi te. Se na zemi, nazala na zemi ya Blaise yaya, t'inquiète. Nalala na mobali, so atie nga zemi na kozwa yango, me na ti sikoyo na atie te. Wana fo bosengela ngai, bosengela nga zemi mpona ekoti te. Attention, nakomi te ma Suzi, naozela kaka aye te. Faut pas enlever, on va attendre d'abord, tonton va venir bientôt. Eh, Brunel, namoni siko toli tosala no ba blagues, ya na bloqué yo, hein? Ba blagues olingo memela nga na esimba te. Na temps te, attends. Na bannir yo mpo na libela. Kesa faux compte. Na bannir yo mpo na libela. Kesa faux compte bébé. Eh, bosengela nga zemi. Toza na ye awa. Nayebisi babesi baoloba change. Chou. Kozala na benga ye. Akomi stressé. Kozala na benga ye, bosengela nga. Ya Blaise. Ya Blaise. Siko okaiti soki tema una ndaye. Ata so temi awa ya. Non, bima na ye. Tu veux blaguer? Tu veux blaguer avec qui? Tu veux blaguer avec moi? Chérie, nabengi yo te. Sikoyo natuni, eh? Eh? Bato baza direct, ah, baoloba o otyanga zemi wana, esi bao basengela nga. Eh? Otya sikoyo te. Asalelanga batanga. Nabenga ye bakombo oyo ya Blaise. Ya Blaise. Babi pourquoi na obengo yaya? Pourquoi na obengo yaya? Chérie. Babi pourquoi na obengo yaya? Pourquoi na obengo yaya? Abi eh, mpona a mokolo na nga te, nabenga yango yaya, nabenga ye papa, nabenga ye chéri, nabenga ye bébé, nabenga ye nyonso. Abi nabenga ye na Nzambe ya Blaise. Babi nasenga zemi. Basi eloni mondongo na tangawisi so basaleli mama otyanga zemi, yo zemi no eyanga na mondongo, zemi no eyanga na mondongo. Oyebi na mondongo yango oloba so eza nini? Nga ayebi mondongo. Eh? Amungala na malakso mondongo ebaka. Bato ebaka. Baka. Yo fo olia mondongo mo mwana yango ozala pipi, mwana yango ozala rouge. Biso tokiti yango, tosangisi yango na tangawisi, tosimbi yango. Eh! Mwana yango aza mobulu moko, aza lokola pilipili. Nanda na baka yango gardien mo baleopard akala na kosali kombo na Eh. ye bakebeta match. Atie mondongo. Abaki biloko sikoyo amosote papa l'Afrique bakangaka akrake to nini sa avandi ye boso pipi bamona sote ye moko wa batisiko bato egardien yango sote papa. Donc mwana nanga fo bando sote bongo te, bosalele mondongo te. Nalingi suziemi ya bongo te. Mwana bando sote bo lokwa gardien. Yo nde bando sotele nga yana yaka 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 yaka. Naloba no likambo na litoi naye, naloba no likambo na litoi. Nakato litoi ya obanda osotele nga waya eh! Na cuisine osokola basaki. Benisia, oyoka tata ya bino buzoba, oyoka tata ya bino buzoba. Nalie kuna suki ezala buzoba eh. Nalela suki eh? 350 wamkwa buzoba, oyebi wamkwa buzoba. Bato nyonso bazozela bato ya bato baoya. Mondongo yango bateka yango waye na Bruxelles, feutaka Kini. Fo eutaka Kini. Venisia debout. Bakino boza bato baa na Kinshasa, babi mpe mondongo bawanda osotele nga ata na cuisine wana. Sikoyo après combien de jours nazwi zemi wana? Après combien de jours nazwi zemi? Hein? Te so osotele nga bongo après combien de jours te mpo nazwa zemi? Kasi te. Te, natuni boye, ocomprendre te. Nabi e sikoyo mpo nazwa zemi sikoyo. Eh. Ndongo ezalaka bongo ata moto ana periode ya mabe te, so basoteli oko ozwi zemi. Tika, botikanga na vanda mama. Nazwa te. Zwa zemi nolia wana kwanga. Ok. Babi na bengo Nzambe. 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 Un comédien. Babi bobi na benge Nzambe. Tikela kaka clé de contact okei. Eh, ozwi ka taxi. Ba taxi eza porte. Taxi ya Liège 2000 euros. Jamais. Olela ya. Oti koseka pardon. Papa, papa, papa. Kenga mpe nazonga nanga Kinshasa, obenga nga na regroupement. Oza belge ti totika mama mokanda, nga nazongi Kinshasa, osenga regroupement na ya. Bato ba regroupement baye ebele nga mpe regroupement Florence, ma jumelle, elle va bien. Yo tu mongala moto ebeba. Abi nanga somo yaya abi eya nanga kinete ankoro. Makosi ezopesa moto ndoki ndoki eyo pardon wana misala mabe ye mpe oyoka baconseil no. Bateka yango abinanga. Eh. Nzambe mpona yambi so Yesu oyebi. Oyoka nzembo ya bayembaki. Nayembaki chance nalembaki matya na tongo nalukanga nzembo nzembo ankoro. Ana direct. Bangala bino batia bino na mwamba tolia na lipa te mwana aza na ye Olive. Ah, il a fermé les boutons. Non, toza na motu mosusu aza wana omona. Bobanga te. Eh, Olive nde pardon, alinga mindele ya. Alinga mindele bolinga te. Nde amoni mondele yana kobouge susu te, tia ozalaka wana kaka. Va faire un câlin à papa. Allez, vas-y. Cours vite, va faire un câlin. Va. Chou, chou. Chou. Câlin. Fais câlin, câlin. Karine, elle va bien. Lucia, Karine, elle va bien. Aza bien, bébé. Ma Chantal Boto. Babe nabenga Yesu papa Blaise, babi nabenge Nzambe. Nzambe bapesi yo mbote ya. Merci. Abi merci. Ebisa bana Israel tonso na mongo. Ouais, bana Israel. Benga bango bana Israel. Bana Israel. Tala nga nayoka libumu na nga ezoswa nga na bate na nga na meli tika nga na vanda. Ouais, bana Israel, bana Israel babi bapie bino mpe mbote po yo Nzambe bango bana Israel. Ebi nzembo bayembaka kipe ya yo ewo ebi yango eza nzembo na ya nzembo na ya Bokecu premier. Ah, lopele pele elopele ya Bokecu moto lokuta. Nzembo akipe ya yo eza ya Boketshu. Eza ya Werrason te. Ya Wera. Eh. Lopele, lopele, pele. Elela lopele. Eza nde mawera te. Lisi, eh, bi bokomi bana Israël. Apie bino mpe mbote. Ebi nzembo wana balobaka kipe ya yo. Kabezi na na poso mpe ya bi. Ngai. Bamoni bana Israël bamoni. Bana Israël bamoni te. Iget yongo eh, abi JB eza nzembo ya JB. Akosa ngai ya Boketshu oyo na so Boketshu te Wera. Mama ondoki. Ndoki. Iwanga mpe ya Wera ya JB. Olivia, non, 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 non. Olive, on n'est pas à la maison. Vénicia. Vévé. Eh, mets-toi là. Viens, donne-moi les vestes. Allez, c'est tout. Comme ça, comme ça, comme ça. Comme ça. Yaya. Yaya. Ya te. Courageux, oui, hein. Ya JB. Oui, on attend Yaya jusque là. Je sais pas soki ya na bino ba refoulé ye. Soki mpe bakangi ye kuna bamatiaki ye na avion te, tokoyeba wapi. Blanca Kapi. Non, tokende epai te, toyozwa nde moto na aéroport. Ah, naobeta yo. Arrête tes conneries là. Ah. Ouais, wana lobi kan. Eh, lobi pe férié. Lobi férié. Eh, mso alali ne na kati ya avion. En plus, c'est bizarre parce que aye avion direct. Comment azozwa? Non, Antili ete yaya. Antili ete ya Iget. Toyozwa yaya mosusu. Eh ya Iget, Antili omonanga lavandi boye nde naobina makino. Antili akoya na ye. Akoya. Da Silva Celeste, Celestina. Hein? Olivia, arrête de pousser. Toke epai te, toye ozwa motu. Ntango tofale nasala mosala donc liboso boye. Toyozwa motu mama, toyaki depuis 3 heures ti sikoyo. Depuis 3 heures. Moyen te moto akovoyage boye. Mama Luna comprendre message no te. Nana Sadi, merci. Amen. Dada da Silva. Papa Libinza ye aza. Libinza. Abi fa tungola nini? Abi fa tungola mondongo. Pachanga zemi. Kwa bando sotele sotele ngai. Ye aza liboso na ngai ya. Maman, regarde. Maman, regarde. Nayebi te eh. Nayebi ah. Nayebi te eloko naye naloba so ekomelaka mpe basi mosusu ndeti nga naokaka bien so mobali na nga alati kitoko niveau esalaka nga bien, namona lokola nga nde nabimi propre. Nayebi te so ekomelaka mpe basi mosusu. Kanda te miboki. Nayebisa bango bakomaki kino nakai soki okomi ata kobenga na présence d'esprit nde eza te, nakonaki numero nanga totambola na koti. La joie de maman. Tose separa kala mpe deya na bala mpe deya mobali mosusu ya cela un mois, c'est ça. C'est ça. Marcel, ye mpe ekomela ko eh? Nayebisi yo, nayebi te, nga pene ekomela nga so mobali na nga alati bien eh. Namona lokola nga nde nalati bien, mwana nakomi komisepela sepela, nakomi kolulalula eh. Naoyoka bien moso namoni ayo tema liboso na nga kaka nde alati bien, esanga bien moko okoka likambo yango te na bastress ne wana aza nango. Merci mama Nana. Donc basi oyo nyonso bazalaka kaka mwasi moko tasepela soki mobali nalati bien. Mibali na bino bayebi olata te. Mibali na bino bayebi olata te. Merci beaucoup la joie. Merci, merci. Merci. Na ba chouchou melenge. Avec mes chouchous. Veisha et Olivia. C'est qui Vénicia? C'est qui Vénicia? Elle est où? Elle est où Vénicia? Là. Tu es là? Eh, Mimi Kabongo, yo bolinga mobali no alata bien. Chou, s'il te plaît, Chou, yaka pardon. Moto moko akomi awa, eh? Eh, mon cœur. Pusana s'il te plaît, naganga te, j'ai trop mal au ventre. Moto moko akomi abi amoni ye biso na Allemagne. Na Teka Mars. Omoni ye biso na Allemagne na Teka ya solo, okosi te. Okosi te. Toyaka Allemagne trop. Mama Mireille, nasepeli makasi. Tanti Juliana, tala bato no bango oyo bato ya mobulu. Les gens de mobulu, arrêtez. Bino bozaka na baarrete na nsima mokongo na bino. Eh. Olive. Olivia. Omoi mpesi toza awa eza aéroport. Qui fait que nakotioka na avion, on se retrouve na Kinshasa. Nga nalala pongi. Oyoki? Ozondima? Nazwaka passeport, moto oyo nango napesi batya na avion. Arrêtez. Ngai mpena so mobali na ngai alati bien, naokaka kitoko neti boye, naokaka mposa na pia ye bizu na bino, naoka mposa opia yo bizu. Aye eh? Omoni olingi okufa na tension. Motu toyaki kozwa ye, motu toyaki kozwa ye o toza kobanga pamba o il est là o. Eh, nayokaka nde namoni alati bien bon, nayoka mposa mpe babizu kayebi ayebi so alati bien nde nakoma oh mon mari. Yo osaka na kozala na mobali ayebi olata eh, epesamela mibali nyonso te. Mobali mosusu olatela o newfu moko, yo mwa mwasi otali olobi o oh, newfu nini, kechi mo epola maoka mpe basombi en cher. Napesa ye akezwa motu tozela komi. Oh, comme il est fatigué. Bonjour, ça va? Fais un câlin, un bisou. T'es fatigué, hein? Oh. Oh là là, désolé. Je m'inquiétais pour ça. Ça va? Sikoyo bosala nini mpona bakoli? Viens, viens. Ezosi. Ça. Lui, il va récupérer un colis là. Ça se trouve. Moto na biso. Bon, on va essayer. Sikoyo fo ofongola bakoli nyonso bomba oyo. Ah non, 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 Oli, attention. Omoni nakangi somo. Nini opianga maadi ya tanse kwa oseka. Okopesa maadi ya tension oseka. Franchement, attention. Biloko eza biloko na ye. Enfin mpe tozonga. Hey, pardon. Aka bino bokoyeba bavalise oyo kaka lelo a boyeba ngo, boyeba ngo kaka lelo. Eh, ma Juliane, wana moto otelemisa biloko bongo. Ewe ewe, ma Juliane aza moto bongo eh. Juliana Yema, bonjour chérie, ça va? Eh, ma Juliana Kande, yo oza moto otelemisa biloko bongo. Nga atelemisa te, nga apia bizu. Nga nde olemba babizu. Olive na camarade na mondele oyo ayebisaka maa na mondele toza na biloko eye po asali aye olia na ndako na biso yo eh. C'est quoi ça? C'est pas pour nous de hein? C'est pas pour nous hein? C'est pour, faut pas toucher. C'est pas nous. Non, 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 touche pas. Merci beaucoup ya Juju de moi. Ya Juju, merci. Oli. Hey, bato na aéroport bakoma nde okumela boye mpo babima. Nakoki likambo yango te, nzoto pasi. Jean Didero. Coucou. Ah, ça va. Aza mongongo pasi, zela zela, na rappeler to libere to kende. Malili te. Naoyaki ni te juju, toyaki ozwa moto si akomi. Toyaki ozwa moto akomi, tozonga sikoyo ndako. Naa na zemi te mama. Naa na zemi te ma chérie, ma chérie. Zemi ero na boya. Nana mambo ebele osala na bo. Zemi ana bali bapesa nga na boyi. Yo oyebi te na poto mwasi azwa zemi na kalikili. Moi bazwaka zemi bizwila. N'importe quoi. Zemi zemi. Ah, zemi te mama. So bandi direct na début omona yela na zemi te. Omona nde nalakisi yo libumu mwa ya kitoko ya chocolat. Omona libumu moko ya bien kuna nalakisi ya chocolat. Elle est fatiguée, elle est fatiguée. Oli, alinga alala, tika mondele ya bato alala, ya ovanda awa. Oh. Jojo, Nzolande de mon cœur, mon ami. Mon ami, na oya Kinshasa te, bébé, na ye nde kozwa mbondima te na yo ozwa moto pwani. Boso na omata na avion air oyo na ozala ata na ozala na kati ya avion ti. Oli, venez. On va faire les photos. Merci maman Juliana, merci beaucoup. Je t'aime aussi. Hey! Nge, siku zuba mbata. Siku zuba. Siku zuba. Merci beaucoup Jean. Olivia. Oli. Oli. Siku zuba hein. Allez, on va là. Eh. Ici. Eh, là oui. Nzolani Jojojo. Naoya te, eh, nayozwa motu. Etikali nini otokende? Etikali nini ye tokende o? Allez, Oli, porte le veste, on part. Attends, attends, attends mon téléphone. Viens. Allez, viens. Voilà. On a fini. Tosisi. Bon. Denis alata veste na ye. Mais bon. Oyo fo tikala. Ah, ti libanda. Allez. Ah, biso tokei. Tokei na ma famille. C'est ça ma famille. Tokei. Tozongi Europe, touti Congo tozongi. Touti Kinshasa, tozongi na biso Belgique. Eshu. Sala ndeti kaka yo uti ozwa nga sikoyo na aéroport nga na ozonga. Peut-être kobima video te na bisaka lowa nga nde nauti Congo yo sikoyo moto ayaki ozonga. Opusa te yo pusa kaka nga na ofilme. Na ofilme oyo na ndenge ya nsima ebimaka lokola nga sikoyo nauti Congo. Eh, nauti Congo. Naye na mbinzo na posi. Naye na posi, ye na mbinzo. Dongo eza ebele ebele na Château Rouge osomba wana. Na voiture na coca mais coca Fanta. Fanta. Je l'ai Fanta. Je l'ai Fanta. Oli. Nauti Kinshasa na ye nazokesiko ndako nake kopema nake pema. Il faut pas toucher, on touche pas. On touche pas Oli. Tozozonga na biso touti Kinshasa. Jo mpe na Kinshasa ezalaka bo. Wana yebi ezali ozwanga. Wana na oyambika, oh tu m'as manqué. Nayoki mpe mama mposa oke Kinshasa yango mpe mbala mona tia na programme. Totia yango na programme. Hey, viens. Aboyi nga na simba mais papa osimbo ndeni papa asimbi nini? Eh, les pompex. Attends, je vais soulever un peu. Allez. Moi, je vous laisse. Ciao, ciao. Nde toloba na portugais. Ciao. Ciao, ciao. Na kati bino. Bonne journée. Eh, na palme. Non, kende année prochaine. Allez. Nalingi bino mingi. Bye bye.